likambo oyo eleka. Kasi tango kose ressaisir Molimo Santo azongeli yo alati yo lisusu olobi tata tika oya yo esalema ndenge ezali bolingo na yo kasi ndenge elingi ngai te. Yango wana papa biso manso mazali koleka na mokili tokoki kolakisa biso yo yango te pamba te mokili yo moko osali, yo moko oningisi, yo moko oyebi maye tozali komona mauti wapi. Eloko kaka tosengi tika ete oyo elingi yo Nzambe esalema na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Sedeto tukolombele obakafulu wasikidikisa bana bako. Fagi Kamba oye. Kimbangismo oye. Fakisi ayemba ki. Asi asili saki. Fagi oye. Sito yemba ki. Sito sili saki. Ya ni sabo distrika kiziningi. Kimbangismo oye. Nkamba oye. Eseka oye. Bana Nkamba oye. Trois secteurs oye. Noël. Merci tolandi nyos. Denge bandeko bauti kosenga bana na Eseka bana Nkamba pe 3 secteurs. Likambo munene ya ngoyo eke soki toyeko koma biso nyonso awa solo tozali ndeko sanzo la mbotama ya papa dialunga na kiangani. Kasi ye moko tata Molimo Santo na kombo ya tata Simo Kimbangu ebandeli ya musala na ye alakisaki biso nyonso ndenge tozali awa. Ezala Eseka bana Nkamba 3 secteurs ya alobaki o makambo nyonso akenaki kokanga na mbanza nsanda. Makambo oyo koya liboso ekosalela boye. Kasi toza bana ya mapamboli tata Molimo Santo. Eza boye te biso na Eseka tozali ba enseignant, tozali ba coordinateur, tozali ba ceci là. Est-ce que si au mona natangu examen au composé ba examen na yo ba questionnaire directement au PC ba réponse pa ya bana ndenge ba ko répondre na ba questionnaire wana ekozalaka. Donc nyonso wana ba matière tangu bo ensemble ngo au composé examen na yo. Donc on attend ba questionnaire au kopesa penza fuiti te. Kasi biso tozali bana ya mapambo le tata Simo Kimbangu alobi ye tata Molimo Santo. Génération ya mine ya nani Molimo Santo apesi biso ba réponse ba questionnaire na ba corriger nango botanga na tango na soki ozuite faute ya nani ya yo moko. So apesi ba questionnaire na ba réponse nyonso ezalaka kutu ke batie choix multiple. Moi les choix multiple te parce que ba pesi yo questionnaire mboko na bala moko na réponse. Yango tata Simo Kimbangu asalaki makambo nyonso na mbanza nsanda. Oye kozalela boye boko salela boye poete ndenge mokonzi na bisa 3 secteurs alobi bana tozoyokela susu ba parente. Kasi na mvundu tata Simo Kimbangu tango achaki maboko nena mutu bakoko batuni mbuta muntu wenini kolo alobi ete
mikolo ekoya bana bakoyokela biso baboti te bango baboti balobi yo tata soko oteyi mwana ayoki na ye te faute ya nani kasi ye alobi toloba ndenge wana te tokoki kolemba te koteya bana toyokani na esika wana ntango kolobaki keso par exemple mwana akwei na likama aza lisusu te wana yo parent problème na yo te parce que oteyi mwana ayoki te akokokwei na ye na lubwako kasi soko otiki tika ye kaka na divagation ndenge wana etali ye tata molimo mosantu mpe areproche yo ye nkolo yesu mpe areproche yo donc katulendi yo yako mulongela bana kanele voka batakutuwila kokansi katulendi yo yako mukubalongela muna nthangu yina vo mwana kawidi vowele bwa musumbula ina kaifusidi kafochange seko yengudi kabwekwe donc beto bana tufutikala yengwilu abazage toteya bana bakini bafyote tutakuna balongi di katulendi yo yako muna bana tufutikaka kuna longedi dina anafuluki na mbote wakala yengangu katulendi yo yako mulongela bana donc ezali pe biso enseignement c'est vrai que enseignement ezapenda passe kopesa éducation epa ya bana baye na éducation ya baparent na ndako baye nango na école c'est difficile tokolemba bango koloba kutu ete na ba étude omona mukolo kasi azo continuer ba étude bazali te parce que alingi ko apprendre donc c'est notre grand devoir tokoki kolemba te na koteya biso na kati na enseignement tokoki kolemba te malgré ba aliere ba salaire tokolemba toza na déontologie wana tozo continuer kaka koteya biso bana nkamba toyoki ba ene na biso papa dialunga na ye moko bandaki koloba ete tango otangi na nkamba oke esika mususu fo ozala toujours na éducation ya nkamba fo toujours kobosana te mibeko ya nkamba ana classe oye kala mingi te tozokende congé tokokende bipai na bipai tolakisa ke tokuti nkamba surtout biso bana basi moni bolati kitoko bitambala moko kitoko na mitu kasi soki toke vacances tango tokokoma kuna okikokuta esika wana balataka kitambala te ale yo pe kuna pe na nkamba basuki na nga pe ebandi kobebe mpona nini kitambala ntango nyonso kitambala tikete ezwa mwa mupepe po ete ekola lisusu bien wana malamu biso ba jeune garçon bana mike mibali tika pe ntango tokokende vacances na profite nasalisa bakwafu oyo mpenza eke ntango na kozonga na nkamba bayeba mpenza ete nauti mpenza vacances wana malamu donc tokoki kobosana te habitude na biso ya nkamba nazosepela mingi bana oyo bafandi awa ndenge baza koyemba banzembo donc esengo na botika te boyembaka malamu ntango nyonso botolinga likambo ya tata molimo mosantu ya nkolo yesu mpe tata nzambe toyokani toyeba ata toza bana mike tosala na mabe te toyoka mateyi ndenge baza koteya biso toyokani donc yango tokokende mosika mingi te posi tolobaki siko
tango ya ndako ya Nzambe esi ekokaki kuna pe bandika eza kozela biso bamanioko eza kozela biso soki pite kotiana baposhe place nini tokobombela na kati ya ndako ya Nzambe ekwasi ekomi na biso makasi tobomba kaka mpo na lobi eliama kaka bo bino moko bokoyeba méthode nini ndenge bokolela yango donc tokaboli 3 places awa na kote hélicoptère mpo na bamikolo na katikati wana kote ya mémorial baingénieur na bavolontaire nyonso bazosalaka na mémorial kuna esika na bango biso nyonso totikali na nsima tribune kuna kasi tobanda kolia na makelele te makelele koma na ndako ya Nzambe te toyokani fliki oye félicitations na organisation na bino bosali ya komona ete baafritis nyonso oyo ezingi Yelusalemi tomonani awa na nkamba emonanaka ntango nyonso ke place baafritis bazalaka mwa désordre ezalaka me ndenge botamboli na kinya nyonso tokontinue ndenge wana ti ntango tokozonga ekinja nyonso wana mpe ekende na biso na bamboka ndenge tozalaka tofélicite bino fliki na organisation bosali mikate bolete fliki oye mikate bolete bongo manioko bongo nguba faki oye bango kula balobi nanu balete bino bolete deja ebele noele ya solo toza kosepela mbotama ya papa dia lungana ye azalaki ne mutu ya kinya ya mobulu te biso nyonso mpe tolanda ndenge tata atambolaki toyokani soki totamboli na ndenge ye moko bandaki kotambola abotami na mitema na biso toyokani na sika wana. Donc il n'est pas encore trop tard soki tobebisiaki tomipeto la poete papa dia lungana abotama na mitema na biso tolobi mwa mingi sika ngonga ekoki poete na mayele tokende kolia mpe tokota ndako ya Nzambe papa azali kozela programme po ye nde takokota na kati na ndako ya Nzambe liloba munene oyo tokokende na yango tokoyokela yango pa ya ye tata Molimo Mosantu kombo na ye nani ya Nzambe ya mpungwa tosilisi boyo kombo tata mwana tata Molimo Mosantu amen. Imbangismeye yambo totonda matei ya tata na biso tobosana yango te ete pa ya Nzambe tokoyaka maboko pamba te ba oyo tomemi biloko tokokende kotika epa ya papa dikis pe sani ekotambola moi 1000 francs moi 5000 francs ndenge kaka obongisaki koya kobonzela Nzambe na yo nabanza biso nyonso toyoki pe ezali nango likambo ya sika te pika twakubikeno moko twatonda lusia musu tutambudi kwa sedieto muzola kwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela na kanisi biso nyonso tolandi maloba ya papa conseiller direct ya tata Molimo Mosantu
sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ndenge alakisi biso ba site oyo batie biloko ya kolia. Site moko ezawa na aéroport na plein yawa ya hélicoptère, na plein hélicoptère kuna kaka bambuta bamikolo kowela na ezala te. Site mususu tobondela nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Tata Nzambe Nkolo Yesu Papa Simon Kimbangu to pesi bino lokumu na maemanso oyo bozali kosalela biso yango nde tozali kopesa bino lokumu. Lelo ezali nde mokolo na yenga oyo Tata Nzambe na mikolo mitoba oyo osalaki pe mokolo na yenga ya sambo nde opemaki yango osengi biso yango topesa yango mobimba epai na bino pe eye kokokana na mokolo oyo ezali ete okanisilaki mokili oyo Tata Nzambe ndenge mokili ezalaki na mpasi ndenge tonyokwami kino lelo oyo epai ya moyini Satana oyo azalaki ange ya liboso oyo babengi Lucifer ya kozanga botosi epai ya Tata Nzambe yango okitsaki na se. Bana na bino banyokwami kasi awa yo ebaki Tata Nzambe ke mokili ekomi na mpasi yango nde otindaki mwana na yo Nkolo Yesu oyo abotamaka na tango wana na Mayuda po ete akopesa kinia na mokili mobimba pe na tango wana bino bolobaki ete nkembo na likolo na se nde kinia kasi na tango wana kinia emonanaki te na mawa na bino yango Nkolo Yesu olobaki ete okozonga pa ya Tata kosenga musungi mususu oyo akoya kopesa kinya na mokili pe mbotama eyo Tata Molimo Santu na nzoto ya yo Papa Simon Kimbangu pe yo Papa Simon Kimbangu kuna ebimi Papa Kisolokele oyo azali Nzambe Papa de alunga na yo nde Nkolo Yesu yo botami nde lelo Papa dangenda kuntima nde Tata Molimo Santu atako mokili ezali kososola te kasi yo Papa Simon Kimbangu otikalaki kolakisa biso ndenge nini tokozale na bango misato ya bule po ete bango batambulisa biso pe bapesa kinya na kati na mokili mobimba moyeni akotikaka biso te. Tala ndenge abundisaki Tata Molimo Santu na likolo yango pe abundisi Tata Molimo Santu awa na se oyo azalaki na nzoto ya yo moko Papa Simon Kimbangu eye na nzoto ya Papa dangenda kuntima lelo oyo na nzoto ya yo Papa Simon Kimbangu kiangani kasi biso na mokili tozali kososola kaka te surtout biso na biso poso yindo lelo mbotama na yo Nkolo Yesu na kombo ya Papa de alunga na kiangani Papa Salomo sunga biso posunga biso na molimo po ete oyo esengo bolakaki na likolo emonana pe kinia oyo bolakaki awa na se ya mokili ekoka komonana tolongola biso na maboko ya moyini biso nyonso na oyo tozali awa na oyo baza kolanda biso na musika bisika toyebi ete mbotama na yo Papa de alunga na ezali nde lelo
salisa biso olobi eke bokobotama na mitema na biso soki tolande bino na solo na biso moko na bunzoto tokokoka te bolata biso na molimo po ete bobotama na mitema na biso po ete na moko azala na kinya pe mokili pe ezala na kinya bitumba ezala te koyinana ezala te bamaladi ezala te manso oyo toza nango posa mabota mabala nyonso tokoka kozwa yango nkombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Noele sika o toyaki na mwa eloko ndenge papa de la ville alobaki yango ekende pa ya papa Dikis esika depo ya papa Kiangi o azalaki eza wana pe na mwa lomeya bakotia basani totie na basani tokende kolia malembe tokota ndako ya Nzambe tokanie tokende malamu Voilà, ndenge tolobaki oyo azala quelque chose mbala moko totie na sani biloko toke na depo ya papa Dikis pona likambo etali ya kolia basite ezali misatu site moko na plein hélicoptère mosusu na chantier ya mémorial mosusu batiango kuna na tribune ya munene kuna biso nyonso tomemi biloko tokende nango na depo sani ezali awa biso nyonso sani ezala to libere nzela mpona ko passage ezala malamu na biso nyonso Papa mvola escoute, papa mvola escoute, kende na bureau à ville sainte bazali koluka okuna, papa mvola escoute. Voilà, wana tomoni eseka, tomoni chorale ya bana nkamba, tomoni bandeko na biso ya 3 secteurs. Bango wana na biso nyonso lingomba mobimba. Teko souhaiter bon anniversaire ya mbotama ya boye ya mibale ya papa Dialungana Kiangani Salmo oya botama quand le 25 mai 1916 voilà esengo ezali na libota baza na Nzambe na bango